mobile azamu tu papa sake confiance té yango so za mobile liko ambe tu basse ma bala fo sala kama kamlo ko le bokuta insulté o sa makamlo ko bokuta té na sens nini o sali penza lo ko a lobby a mona sou moi si musuté fo obunda po biso ba zone biso ba mbanda liko ambe tu mobile a monique mona moso Likolo o e gauche e baluka likolo droite e baluka te akepa mona moko 18 a balu sino makono so embalé akanga me bosa ni kena lamba ki fufu moi rhumatisme pe makolo komo so po age komo pousana Merci beaucoup na balandi nyonso ya Marisha ProTV. Merci à toi mon boss Richard Madeka. Merci na babone na biso nyonso o balinga ka Fifi Nzeba na emission na biso sur l'infidélité. Merci na ba o balinga ka ngai ngapi na linga ka bino mingi. Merci pe na ba oyo ba encourageanga na musala oyo. Merci pe na ba o ba finga ka biso. Donc toujours na kati ya Marisha ProTV. Merci beaucoup. Partout dans le monde, on a sur la TV, na bango, ba vandi pona kulanda Fifi Nzeba sur l'infidélité. Et le lo, kakande to lobaka si l'infidélité, to yara toujours na masolo moko ya bien, na ba histoire moko ya kitoko makasi, avant ya ko limbole la bino li solo na ngaya lelo, na ko présenter bino invité na ngaya tongo ya lelo. Bonjour Maman Ngouli. Bonjour, moi c'est Nathirel. Bonne. Bien. En tout cas, merci beaucoup na batunyo sur bazo landa yo. Malgré tout, comment nous a passé pour Mikolo Basixé, l'équipe Makasi, mais quand même, on répondre à l'invitation et ça, il y a bien. On va bon, on te pardonne, on va bien. On a deuxième porte, on a un téléphone. Ok, merci beaucoup. Nous avons tenu sur Zolanda Bisso, Marie Chapoti Vinde Makambu. Il solo na Bisso ya lelo, eza fe maman mokuse, metoro luka to developango Bisso na bino, bato bo Zolanda Bisso. Nazo senga toujours ba conseil na bino. Ba conseil sa la ka Bisso moua bien. En tout cas, bo finga rate. To yaka pona ko bebisate, to yaka ko bongisa, na place au moins reza, to bongisa. Place au kimezate, to tchakimia. To yaka te pona ko panza mabala ya batu, to yaka nde pona kusangisa. Vraiment na Marie Chapoti ville solo na ngaya lelo ezali tozana ndeko na biso moko ya mwasi abali abalani na mobali na ye basali de jour 5 ans kande balobaka mariage eza pour le meilleur et le pire engai na yebite maman nguli na za sur zola ndanga bien soki na comprendre loko moko le meilleur wana ezala rapo na mibali le pire eza pona biso basi parce que mobali na kacha ndaku na yebite mibali balinga kako na kolo bandinge nini basi pota capacité et le lo moi si wana avant du 5 ans pamba 5 ans du mariage et l'homme ake ko bala moi si mususu pe akiti si penda che ordre na kacha ndaku na ye fo bavanda ndaku moko bavanda ndaku moko na moi si na ye et ceux qui moi si amoni moyen zate asimba ntela akende maman nguli na yebite pona yo atake moi si et lobi pe kozala mama ya ndaku atake moi si penza na kati ya libala soki lisolo ezaki ayo na yebite okoki kozo yango ndenge nini to mekaki ko tuna ba paramètres et pa mobali mobala lobi mobali azana problème te moi si na ende azana problème est-ce que mobali azana problème te bokenda ko hôpital balobi ke moi si nda azana problème oh non ngana botaka nanga moi si nde azana problème yango il faut abala moi si asangisa bango bavanda ndaku moko maman nguli na yebite na problème oyo okoki ko aider biso na nini atake yo mwana moi si onsi ya libala elelo bovanda mobali na 5 ans mobali bo souffrir et lobi mobala sangisio na mbanda bovanda ka place moko poko boteza te. Merci Fifi, et puis si passe. Et puis si vraiment passe. Mon libal, hein? Dans le banon, il y a des bosses qui sont dans le malin, mais mon bal face à la rana, choua naï. Mon bal sur côté, dans mon sinandiela, pour te commander un bagou. Bagou, on recommande le cas de mangue sende, le cas de paipai, le cas de malala. Tu commences pour la basse à copona. Au combien à 40 ans mais aux amours à moi sur ça la cabagou n'allez pas mobile à moindre n'allez pas mobile à pimbe les lots
okoti na kati ndako ya libala ubalinga na koti bana bazate tant yo lingenga na nzela pona za guna yo bana bazala ete onga linga mwasa makomilai ngana linga mwasa ya tolo okuta npe na ye akoti na ndako to sali 3 ans 4 5 ans bana ba oyate ali yo changer face wane za kapona mibali a changer face azu mwasi msu libanda. Attends, tu connais ça avec examen. Si on a yébi que mobile n'a pas un problème, wana. N'a pas bombi mobile. Mais ceux qui ont un problème, n'a pas un problème, mobile a bimili banda. Infidélité, ce côté-là, ma balle, les apôtres, mes balles. Bana baza li pambole uta kana nzambe bible lobby yango. Batu musuba sana mabala 8 ans ba obota te. Mais baza normal. Mais yo kaka to sali ka 5 ans. Tala de grand passi. Zola ta mwa sana nda ku li banda. Aux yeux, tu comme ndaku moko. So ndaku moko wana to kabola mbetu. Et loko na bolingo et pe ça passe loka mobile na ngazwe na ngambanda. Moi sina ngaza na mobile mususu. Soko to komo kabola na mobile. Ba kabola ka fufu, ba kabola ka mbika, ba kabola mobile te. To komo kabola na mobile. Na ebi kende mobile na nga koti na chambre kuna, awala na mbanda na nga. Na ebi to mbanda na nga osala. Ndenga koto na sala kama kambwa suka po mobala lingate na osala kaka meye lobe akoti na chambre na tala degre omoni mibali mobala ko zang sote sengo kata fufu bo olingo kata mwa so okonda semule za ndako biloko ya ndako me mobala okonde sayo mobali so alingo lendi ko kanza ta olingo ka mardi pe lendi na bazero a to sale makama malonga so mobala teka munoko pandi bo esili po na yo moni mibali mobali vana nene ne kenge. Ngane na zaka na fanda na mobile ne kenge. Pona boy na ngalo biba deception landa ngai. Avese na ajo na komi na ngoso avese zunga. Nana oboko la ma gloire. Ok, mama ngulina la njo bien vraiment nengo lobi kie. Lelo, infidelite soke zoko tanakati ya mabala, eza pona mibali. Ok, eza probleme te. Mama nguli mobile foko vanda nene kenge. Se ke lelo so na comprendre yo bien. Ndongo zo loba, ozo pesa batu nyo so bazo landa biso. Basi ya mabala nyoso ke faut baba vanda kana mibali ne kenge be oui. Koma moi ça mabala nyoso vanda na mobali ne kenge surtout so za na ka o ya obota te o sali 2 ans o sali 3 ans obota te mama preparaka pour mbala ko beto kumoko na so ki pe mwana nga kota ki lobby mardi pa bimi na ye so ki ozo bota te vanda na mobali ne kenge o te li kona friend kona embrouillage o yo kana ko tute yo tale la nzambe lokwa ali sola ana me mobali ebite ke sola ana ezalaka. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 que vous avez confiance que vous avez dit mobile vous avez dit que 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 ok maman nguli na monyo zo za mingi défense ya bino bana basi lelo lobi mobali confiance ou bien confiance te ezaraka likolo mbetu mobali azuela ka mwasi mbanda likolo mbetu soki na comprendre yo bien maman nguli lelo est-ce que ezaka faute ya mibali soki mibali bakomi ko bima libanda eza pe quelque part faute na bino basi parce que to mona lelo maman nguli ozaki nguli o msusu ozo tia crayon boy babali o tia ndako msusu mobali alinga ki okapo mona ki ona crayon wana. Amona ki mama ngulipo achaka kabelo. Kabelo ane sahihe longilo kwa babebe mubu wa sepeli nango. Elelo, okoti na kacha libala. Poto mwona kabasi ebele la plupart ya bafui. Na kuma mwona soki alati alianza mwono ndire fin di monde. Donk ekomi ya, donk amoni penyake mokile suki nde wana. Njo keza ya ngote. Mwasi fe, mwopo yoko mibongisa. O bandaki kosala avon. Na libala na yo avokota. Pourquoi pas, yango zo mona lelo pe mibali ebele ba komo bima libanda. Ozo pesa mibali kaka toujours tort, ozo pesa mwaka ba faute ke biso basi toza bien mibali baza mabe. Lelo okota na kacha libala mama nguli crayon ou chate. Okoti na kacha libala ola mga natong suchon la tarate. Suchon la tarate fo ye batolo na nga ezara nenge nini. Eske mobali na nga swa mwonyo angu na kacha suchon te esepeli sa ye. Donc c'est un peu ça maman nguli sukoyo yonde ngozo défendre mibali le lobby so bana basi ozo mo ante ke bere quelque part ezo te pana biso le lobby
non écoute une déception et donc c'est un dégagement simple de soutien t nazaki na mobile ils sont pas habitués un mois on voulait changer plante t'es là quand les kaité kaité simba kaoté t'as planté tout ça mais la commune anda kuna yé et comme papa na t'as planté éviter que ma gloire dans ma terre ne foute foute et mine en val et comme moi na aux moins na dépenser comme au Qatar papa na son maman est loco boy dit pour toi là t'as gâté les 8 mars tina robota asombelinge bilamba soka na boti esili na ndaku bo asombelanga sur le côté wone so baka na tia soin na ta na tia soin mais la ju déception na butu olena mobile ba benge na téléphone wana nyoso ka ngana za la kama kas na bien moté meza paipaiti moté meza mangate o ko ko kato longoli posolier o ya kat moté meza moté na zo supporter na côté soin ngondenge nini soka na libale za ne sengote libale za place sengo nga libale na place na za ne sengote c'est moule zana kui sezana menazo kokata kuliete mamu kati boyokanisi otiki wandi sezani kokona otala makelela bana otala makelela mobala za muta mutu pasi bande kolanga basi conseil na opesa osoli kokonda te po mobala za zokona 85 kg akoma mono kitina 72 akoma lukasu aba 80 ya komo bwa kisayo mono likamno so beta kara so za mona whisky na onda mbote umeli na yo volala melima whisky na okesa ni okelala bongi sele ba biloko ne likwa mesa otikele so posa li bongo mobala nkwa so kone maboka le na yene po olando su na mbetu mobala za mutu ba pesa ke confiance te bande kolonga basi so ko pesi mobali confiance yo no kokufa mobala ta yebike yo zo bela obi mane li banda mobali so ate deja longi li bande si ato lambeli ekoba likola mbetu amona nka lokwa mbisa okauka tala de ga kobe ko mbisa okauka. En tout cas, merci beaucoup. Na batinyo so bazola ndo maman Nguli. En tout cas, lelo na yebite soko lalela ki vraiment mibali. Na yebite na zo sanga na maluba ya koloba vraiment na posa koseka. Maman Nguli. Lelo ndengo zo loba boye mibali bazama be, mibali soki basali boye. Mais pourquoi pas bino basi? Tango moi si kande baloba ki femme sage bati sa maison. Tango zo mona be rere zo kota na ndaku na libala. Pourquoi boluka kate o vanta mobile na parce que moi je suis Azamaele. Okoki ko vanta mobile na yo oyeba eloko nini ezoleka. Soit eloko nini ya mabe oyo na salaka. Est-ce que yebi ke lelo tozotala na mobala musu dialogue zate? Moi si ayebi ndenga ko yambela mobali na ete. Moi si ayebi ndenge nini na ko chéri mobali na ete. Donc lelo so do tali pe na bakati ya ba mabala so berera ne so kuma minge za par rapport parce que moi si azolinga ko zala mobali. Mobali pe azolinga kozala na place na ye maman Nguli. Na lobite ke maman Nguli sikondongo zo pesa exemple oyo na batu nyonso bazolanda yo bazele kenge na mibali. E mobali na yo o alingaka yo mingi azolanda makambo zoluba. Ozo pesa ye ngana milongo na oto ndeni po ye pazaka mobali. Na milongo la po anini. Na lobi eh mobali akotika la ka mobali. Mobali ebi ke na ova na Nguli, ova na ngapeka ne kenge sino to bala nite. Avant nanga kané kenge na lobi ba mibali ba bimisi basi mso komo ba miyibi abi na zakana mo moyibi nanga na lobi koma mo sana Natalia komi a Blaise tanga otanga ah I papa ya Blaise o bengena somote mo se katangu lizoba allo awana o se kangaide menzo kané muta bengena Natalia makomi na telephone Blaise mane ba sa makambo wana nyoso ka mibali ata mobali nanga ne ola nanga boy place za na peso ba mbote bele o zaka pe na miyibi ata mo sa mbinga loko nanga boy o vandi bo biti na zo ne lo mo mo ke mo mwindu mo be pembeni a zo ni nga simo lo a benge lo ko mo be me ba o sa kama kambo na lobi enga na yoka kakanda na yoka kakanda mo sa otika la ka mwasi mobali otika la ka mobali me mibali bo pesa biso mo bo linga kala ezaka loko ande to sa lelo boyete Omoi ba papa msa ka ma msa kala ba bolingo biso to sala lelo bolingo developpa na makamusu to ko ba no lobe so to ba njolo ba situ makama mbetu ba papa so ando beta ba biloko ba mbele so ba sala te papa so osuka kala ba de yango ba bota ki nini ba lobe mbele so pena okino tina ba 4 ba 5 o komiso ba blo musu ba paso ba sata lobe mbele so ba sala biso ango omoni ke nzambe langa mobala o sala nga ba zo langa sumbanda libana me lo ko ebo ma biso pe yango anati mbele biso ba developpa makama mbetu mobala azo zwa mwasi na bolingo o comprendre te ezaka kala ke ba mamande bazo balola mibali excuse toi quand une mission bazo balola mobali mais le comment pena mwaso sa de l'autre mobala bandi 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 tisuka ya salika ya bien
mobale zo balola la mbeto lokwa mwasi. Donc ce qui na comprendre bien yo pas si na yo souci na yo zakaka o mobali na yo salaka yo akosala ngo pa mutu mususu. Eloko wana bakabola kango na mutu te elenge ngo na yo kana pesa suna fifi. En tout cas fifi azana makam noti mama nguli. Na pesa ka exemple pa. Na batu bazola nda biso mama nguli to songi vraiment na katia sije na biso ya lelo sije na biso du jour. Siko yo mama nguli na ba couple o mibale mobali alobike mwasi na mobali fo bango mibale bambanda fo bavanda ndako moko e mwasi aliboso azo senga alobi boye azuko kasuko si portete na kacha ndako na ye valeur ezate mais mobali pa yebi se soki asangisi bango mibale ezapo alinga ka mwasi na ye liboso wala bolingo te bolingo za bolingo na ote mama fo kuweisa non si sikolo bate fo kuweisa oza mwasa liboso to bolingana ka bana bazalaka te bana baoya na sima mwa mwasa na uvana na ndako ana te ake lukele ndako mususu omwe place mibali baza mabe yo linga ngai oza bolingo na ngela ngamba ndana kata ndako eske za sens boso na bisiko ngala boti to osuka bo bana ba osuka wa so ngala pona bike ngana obota kaka mwana mwasa na nzamba hotel boko obota sikosa boti bana namba osuka wa Mwani mobali. So siku malaji ya neza pa mobali. Mwani sabake linga mobali msuli. Bana mobali watike lenzela. Taladega mibali. Yo mtokote na mibali. Mibali baza mabe. Mama kuwe sa. Mwana mwasa na ndaku. Wana pa kesyo. Yo mwako vana ndaku. No. Soko kuzwele ndaku. Soko meka kubimate. Soko bimo tike limu wa mwasa na plus. Zo ba zwele ndaku libanda. So mobali wa wakabwa baju. Etaliye. Yo vanda kara yikampiku. Matango mwama ngengenge. Maten tanda sinzamba yo kilo maosali sayo. Na lobi ya bacheli poni na ndaku baoba obala. Bato ba longola ba zemba 15 aboti pe bon yo muto za katanda ka balo bota te na problème ni tali sa pe mobali mso mobali ya bazama be bon ke l'hôpital bon ke tali sa mama nguli na kacho pe ndali kambuzo lo bate est-ce que oyebi ke biso ba jeune fille a lelo to komana ba secret moko obiso moko na banjo to na biso ka to yebi parce que na zo kende na yo parce que na kala ezala kana ba mama na biso to ba okula po yo ka ke mosa longoli zemi eza pasi mais lelo na ba jeune fille lelo au mona jeune fille bike soki na sombi o na pharmacie na oyo e ko sala opo na avorté et lelo ko sala peut-être ndemo swana ya libala azo sibi ba conséquences abo soka yebi nzoto na ye mokoke ye mokwaza cause ya malheur o zoye laye pourquoi ka ko pesa kanzambe ba charge mama nguli ezali ka manzambe ba charge te mama obike bloko peto zo lia ezo komisa supera bane bena libumu na tuni na 14 na bandaka ko bota biso mama peto o memanga muka baba no biso to boti mo na za 15 a bota zo mona makaba so nezali mona mo sa za na problème te mo si moko te na bible nzamba lo ba ekomba azate mo si nyo sa bota ka ndeto nyisinga na za na koza tala 25 bana so na le biso ko na longela ta 8 o batikali ba kotika la kwambi donc o longela ze mais ça permet pour na lo bien bongo si ko ne mboka za bien te na sala ndenge ni mais pourquoi ko zwa kasi bongo zo est ce na ko ko lala pe bona bina zo zwa zeme Bazi mse ka peka ka mo coupe yi peka bena beta ka mo pou direct e ye si kona sala ndeyi na tabino moko. Kolongoleze meza mabete ya ya. Eza ka ko batela o yo deja na bimis mo mi bali wana namba ksa sumi sa tuna baksa kat. Na mi bala mutu pasyo yo ya ya. Ebi ke nana bana ye. Po ya ko tika mbonga bana yo tika mbonga bana 12 et 13 ya ko tika mbonga mo ensi visa na sala ndeyi. Mo tala le plupart mi bali wa boti sepso bala di bo. So pe wa bala bisote. Ake bala basa mi bali. Tango ko manda kuna bi mwasa na zaki mwasa baguna ngate. Mwasa na neko kwenye na bala iyo wana na boti seki otiki ye. Siku abimu ke mwasa na kipa gune tepo na musala e komandeka funa bala. Yangu na kute na mwasa na 3 mwa 4 mwa na bali. So na wakimu bala bongo. Atana kata mutuka la polisi ekanga. Atana kata mutuka mwabala wabeta liso la bongo. Yo boti seki mwana batelibu supo nyo bali yete. Ale bana na suwa kumo benga mama abisu wa mama. Abisu wa kumo benga abisu wa yaya. Tala dege konfizyo koti. Mwano soka mibeli mdo kote so na konfizyo. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup, Patou. Papa Abisso, moi, je suis comme un papa. Si on a bien papa Abisso, maman Abisso, moi, je suis comme un maman, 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 je suis comme un Mi Bali, angai nzambe la gai. En tout cas, merci beaucoup na batia sa zola na biso. Merci za vraiment ki toko mingi na conseil kaka ndenge to pesaka. Toza lelo contre mi Bali te, tozo loba kaka ozo senga koloba. Mi Bali peso bazana bere na bango, ba meka ko bongisa. En tout cas, maman nguli na foyer oyo vraiment eza vraiment na pasi makasi pe maman oza na shock makasi. Alobi, asengi.
azo senga toli na bino, azo senga intervention na bino, alobi amoni moye mususu ya kosala ezate parce que lelo enzamba sunga kifiwana azana zemi moye afanda suna kacha ndaku wana ezate amoni atika libala to avanda kakana mobali na ye atika libala te mama libala ezali ya yo komega kotika te mwana mwasi wana azana kimya omoni ngaso na za yo mama sizera ozwaka jeteta na uti ko bondela po bombande ki parate bombanda tende to za bombanda na mama leki na ngato aka bombanda bombanda na leki nengeza ka bombanda o leki pe bobokele jete mo kotina chambo bondele mama ko zangi se pe kimya mobali pe soka bokupo bokabula ka bato yese mobali la zo mama sana te azwele ndaku mobali zo omuni ngana lo babo na ko lana mbani ngana na zwi charger na kata mo tuna te na position na lengi se e limbi sanga na bosani biloko na nosa mobali bongo na ko la pena mobali bono zipi manzaka pena na finyeka pokula babangaka na finye ngoka liboso wana ata poso na po mobali sokuno longole poso luki ba problème o luki ba problème ngala ko longola ta poso fane ngala lingaka na mwa mbali na ngafandika na tala ke kabo so bibinga motema na nge baby nsoko bimo motema na nge baby sko mobali sa ebi peka ngulia lingake makasi a changer face mwe mabe mobali mobali linga te ba linga ye so ebi ke mwa sina nga linga nga a la mort akomo solo makomo bya manko na vandi betan so kitinga na 4 na 10 na pona za ngoya na ko ume lisusu 2025 na kokuta ko linga ka mobali makasi te bande ko langaye atozo linga bombo ona mutema saka epe banko abilola mamisi lebela madongo dongo mobali linga ka mose banko sozo kende na banko o lingo makasi so ko pese bo lingo makasi ah wane sili mobala mone lio awozo mami yibi mo libanda yo yebate. OK, merci beaucoup maman. Ngo mi ko lepe la kisasa bisu baba ko so sabate me batu ba sambwet. Dans le motel et Kagami, Baba et Kagami, Papa Mouna Banda Tongoti, Banda 16h et 23h. Je suis fâché. A comment si Kayeboko? Mouna les gars, c'est comme mon ango, pour beaucoup de ma mihibite. Papa aux alas sérieux. Vandala Mosno Linga qui a quitoko. Ozo Lucani, Libana Moïbiana, Zolu Kambon à Kabelo, Aramona Moutuna et Mokonga Naza Mouassi, Nayebi. Ce qui opère à Kabelo, la mona John Angamoro Bonatella Motema. Papa, son mois sans botate, Tosenga Nzambi. Tala attends okuta na nzia to lingana biso mbale bana bazakate poso mbana bana bazo yate papa ko koluka mosi msuli banda tala ba foende kota na desordre omoni foye kota desordre pona mobali aboti na nanguli aboti na magi aboti na tete tala foye lolo so yokufi na yo ale bana na bauza ndenge nini basi msuli baza mite ma oboko la bana mbanda te oluka ba problème de lo ba chege bazana balabala o mwana zaki mwana msaza kindokite papa yokufi mwasa ko ko boko la tekete na église n'église kuna pa zoko kate mwana komi fazer o mwana zaki ndoka komo senga to mbongo na nzela bana basi ba komi ko violer bango nyonso neza ka pona mibali kaka mobali zala sérieux na mwasi na yo boko la bana na yo tangisa bana na yo le ba ko mabatu o ko kufa botiki banu bazana bango bi isinga lelo so papa pasteur nga zaka mwana pasteur le papa pasteur akufi na nga na zana problème. Mais si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Ok, merci beaucoup, maman Ngouli. Ok, merci beaucoup, maman Ngouli. Et ça, la passe, mingi na batu nyonso bazolanda biso. Maman Ngouli, conseil oyo pesi maman oyo ezali ke abati la libala na ye, atika mobali na ye te. Et merci beaucoup, na batu nyonso balinga ka fifinde, ba toujours une émission na biso, yon fidélité. Conseil na ngana ko pesi zaka kaboye. Na ye bite. Bon, na ebite kaka ndebal bakiba kutimi pe ezali bande ko na biso mibane ebike na zu mois par na bino mingi mais oyo vraiment eza vraiment malamu malamu mingi te ya kozwa ke lelo moni ke na kozana basi 14 eza nango mabete nyonso zo dependre na poche na yo na capacité ya bokolo soki balobaka bo pikiliki bo bokundu bo nzoto bo yo moko basi mizo za kana mizimu na bango ya mabe okye kuna libande osangishi nzoto na ye oyo kozong tsona ka ta dega retour yo koti na ndako donc bo pikiliki bo nzoto na yo soki za makaso bina satana 10 mais fo ye ba quand même parce que nzoto eza moko oye baka ke mwasi azape mwana ya mutu azape mwana ya mninga azape na nzoto azape na makilana mai eske oyo sala lelo soki ba lusiango ba commission mwasi na bito soko ka kusipote mobala ko ba kusipote shokite oko linga
lelo ki ozana basimi bale luko kabula bango tandaku toza batu toza vraiment batu tozo rape pasi ya bana baninga to chaka ngona mitema ezaka teke po lelo ekoma ka terme moko ndunda ezana gunango pondu ezana gunango matembele ezana gunango donc eza vraiment bon et lelo pourquoi tozo yebate infidélité toujours na kacha mabala infidélité zokota na kacha mabala donc chaque jour donc infidélité zokota toujours na kacha mabala ezama lamute toyebi ke lelo soto kina ba commune to lo bakato lingana pour les meilleurs et le pire donc les meilleurs eza pona mobali pire ndeza ya mwasi eza vraiment malamute to meka kobongisa na place wana mobali aza marié et loko esu singa motema na binzambe mobali aza marié abimi le 8 mars alati chemise ali puta akosi ya mama sinatuni chemise ali puta boye li puta ye kitoko boye na compagnie mbasi na compagnie uniforme to soma ki uniforme na compagnie wa bébé okuti ba ona saba nzete mwasa makango atongise lengo kilote na bubu tala degré atiki mosi na yanda parce que basombe siya apesi mobile puta moko mosi makango nzi 4 ya e bongo ya ndaku pourquoi pour ça que on pose que les 8 mars c'est un mobile il faut se peler sa mosi mobile azo lamba wana makama to bango le 8 makama le 8 mars bébé photo lo bango mobile soko soki na landi mobile na ngasima sima na ke kuta ekuna na mosi bongo alingana ozana confesse mobile wana na ko tube mbelete na mukongote nga mona boko la bana pongana ndako somenga liputa te poana mbongo te mais moi ça ma kango bola te uniforme tala degré ya kimote mama be engela te ko linginga li souté papa so komo baye moi somenga ka vérité ngali ngamta bombe ali kamte bisa ngate sa nga passe lelo lo bilé ba yanke Jean Claude komo baye nenga papi komo lemba na ngai po ali matembele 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 ake luka ndunda nyose za nini luka kutolo okima pondu oke luka ndentaba ponta ba balamba ka ba monza ke passe te bongulu ta degré ta bazelo ko buyo bosko ngulu osopa ba mai otebe pisi bele osuka na ngo wapi okeza pesa ngula mafuta oliango na nini en tout cas merci beaucoup tokomo ki ma vama na simangonga na biso na pesi merci na batunyo so balandaka émission na biso sur l'infidélité na zozela toujours ba remarque na bino na zozela pe ko finga na bino ndenge zalaka toujours na zozela pe na bi ke basi mabala vama balobi lelo maman nguli penja kote li bango pe ba sepeli vama makasi mingi yango wana mais lelo vraiment tozoloba na kati yo infidélité na biso toyeba entre basina mibali kobongisa toyeba kobongisa tobala na rapona sentimenté tobala na rapona sentimenté en tout cas nazo pesa merci na batunyo so balinga ka fifinze ba mama nguli en tout cas batunyo so bazolando ba mesana kolanda yo partout na mikili ba koki kozwa mbote na yo e kosala ba on vraiment bien makasi na pesi mbote na ba onyo so balinga ngai ba ope balinga nga petenga linga nga bilonga na mona pasteur na zani kamba mutute eh e pesa ka pasteur to lo baka boye po to tali saka mabemi bali ba osala biso po so bi kota ba bebe to zapeka ba bebe so bi kota ba mama to zapeka ba mama do e komo pesa biso passe ba mibali na biso bo changer to bala pone sengo ka tena longa chez les parents na ke pa mobali bata la 3 ans 4 ans na zongi lisusu to na zonga liso ye lukani na bala lisusu omonite na komo bala loko na komo sa ba rediffusion ko bala na bali lelo bazeli sou le biso na bali e sa la bien te mi bali na biso bo changer bo tie biso à l'aise na la ko linga te na bali mo bali na ngai na komo te mal à l'aise so ki kuna bali na lo bien ti na li fobo to bala apena ti na li fobo kuna na komi bali sa biso ti na li fobo so ko bali nga e sili po na bongo merci na ba o bali nga nga to zaka musala yango ya mabebo yebisi biso to bongisa po toza batu peut-être obeti libaku to lobi eloko yo sepeli na ngote yo ebengi nguli numéro na nga na ko pesa plus combien plus 243 plus 243 81 58 78 105 81 58 78 105 dono zela ba pel na bino ko benga nga na buzo bate benga ngai pona musala so po routine de loko po zo la kakaka po yo la kakaka na zo boela nga kotanga kombo na yo so ko benga ngai o soutenir biso ba biloko bo so bo soutenir biso ça la bien ce qui fifi a commune biloko na ye moko a bondele sou ba tout c'est ça merci
Merci beaucoup na batunyonso balinga ka fifinde ba na Katia Marie Chapeau TV. Merci à toi mon boss Richard Madika. Ngana benga ka elom don ba mon gros bisous. Mon boss, na nga pe na boye ko tanga kombo no pe okoki sa pe ka te mon boss. Ndeto solo la ke o sala te. Excuse pour la BBC vérité. En tout cas, merci à toi mon boss Richard Madika. Place aux Ali. Merci na batunyonso ba soutenir na ka fifinde ba ye na benga ka e mama. Maman sociale, maman Bernadette na Zenden na Allemagne pas ozali bambote na yo maman na pesi maman Paola na ba maman bolingo nyonso na na Bitlang en tout cas na Agen na Bitlang ba gros bisous place ozali maman Paola na pesi famille ya Mungu mobimba ba gros bisous place bozali na Allemagne Derek ya Mungu Cedric ya Mungu Gloria ya Mungu na linga kabino mingi en tout cas sans oublier maman Perpétue na Londres na pesi mbote nga vamana mama Perpétue na Londres place aux alliés sans oublier Audi na Birmingham na pesimbote na Guilin Kambi Force One na kati ya Canada na pesimbote na batu nyonso balingaka fifinzeba sans oublier mon bébé chéri bébé Makani mama t'aime beaucoup en tout cas na sima caméra so Nathalie na moni yemoko cordon zaza ba gros bisous place aux alliés merci beaucoup à la prochaine émission merci bye.